Antilia leader, Jésus Black, Firestorm. DJ Brief. Olae. No, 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 no. La colongo la moté, oh, cette fois-ci je vais t'avancer. La colongo la moté, oh, tango chacun yo yeba quitter. La colongo la moté, oh, cette fois-ci je vais t'avancer. Ma charge na yo, ok ma charge na yo, tonton. Ma charge na yo, ok ma charge na yo. Avant que j'étais ouvert mon cœur, aujourd'hui tout c'est la paix sur moi. Mais c'est laissé sans savoir faire. On mine un près des sans voix. Et quand tu imagines même pas que c'est la paix sortir de toi. C'est le fruit de notre sémence. A changé ta vie, dis-moi pourquoi alors. J'ai fini, j'ai tout oublié. J'ai fait ma vie au moninga na couli. Prête à tout faire pour nourrir ma famille. Parce que ça sert à quoi de rester soumise. Non, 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 non. La colongo la côté, oh, cette fois-ci je vais t'avancer. La colongo la côté, oh, tango chacun yo yeba quitter. La colongo la côté, oh, cette fois-ci je vais t'avancer. Napenda minini mission wana awawa pour que na et puis élément on a ya politique fallait na tinde la nani Carlos il y a papa na Carlové ce que mission ozo benda o ya yoto ya ngai kasi ma mission tout ça là qui bon na présenter mission bon bébé ko parti yebisa ba na sabe mission ti lolo monter en côté est-ce que ça a sens mama émission le côté émission temps balo baba tala ki mission na lingi na ngaba ba émission ba politique te obi ke nga sa ka délire nga émission na pona finga ka ngo de sala nga bien oki ti na vivre ba pour ma finga nde ba tsela nga moko so ba tsela moko ba mbula ye bien ngote bendo mama nga yo kapé nani émission ya politique au côté ici et côté na 24 heures et puis c'est 20 kilos et puis c'est 20 kilos pardon yo kanga mama nga yo kapé ngai bendo bendo chimène kiala atine le valise pour nani une espèce de pour ça que mission mon étier ne tu veux ça mon conseil pourquoi il faut que les canaux délire quand on a ligne ngandi d'abord na wa mission politique te ngali na ba délire na mo ngani na fanda mo mission na sala ba délire OK ça la nga bien obi mon chéri na Belgique on a Pierre Tiluswa moi c'est Lidjo Bolom OK beta chi Belgique atinde la nga beso ba valise au monde na moi 3 valises minene pour na ni pas ba délire na nga ote parti yo mo koyebi bien mo so za mpiaka to bengi fortuna vrai chéri na Suisse na Genève mo za fisto la cible oyebi ke atinda ba 500 ba 600 ba 1000 ba 200 ba 300 yo bengote chéri. Koso on peut y a busy tini non. La lewa na biso na tombe na singa. Heureusement je appelle la chef ça va tirer on a comité la conséquence juste dans les embouteillages. Ah mais non je te jure. Dans les signes moko comprendre. Yani non puis akana ba surprise no kaka. Tela ka place ngala vanda na sala ka. Mais ndekona comme singa célèbre na poto. Nani bendo kaka. Des amis avec qui on a étudié à l'internat. Na institut Weza. Tozaki na bango na Bukavu, tozaki na bango na Kisantoa, na Semis. Donc na biso wazoka kaka kobuna. Mais qu'est-ce qui est avec toi là? Ta sœur non la belle. Faut la saler cadeau. Faut saler pe yende makambu mikoloti. Bendo yende makambu na poto ko sakatati. Hein? Ce que ça on ba lo politique ata yo moko parti. Alobi na mama bébé bébé comment on a commencé la mabé bébé yoka bébé yoka ma bébé alobi kaka ko tsanga be mission na sala ki et puis on de sala ngai ma finga ka yon de sala ngai yo sala ngai ba ndanga na poto bébé OK na bona ngati faut que ça la bona on monter on côté ça déjà nangina ba makomi ba donc on va dire toujours sur le campagne ngai monde na côté na misi machine pour na monter est-ce que c'est ma bébé bébé et puis il faut comprendre déjà même tous ça na ba abonné mais la plupart il y a ba abonné sur comme qu'on déclarer parce que yo à chaque fois parti boniko boni boy ba déclarer nini hein le temps combo te pour ni tanga nyama na kombo na ye
nga munga na esima so te fra fungula ka chaîne nga moko oh na fra fungula ka chaîne nga moko yo zo zo internet lo ni nete so zo ngo église ngo ko sa mama pasteur na zo e baté nga ba délire na nga wana kaka ya mde sala ngai ka ba ko so ba boni ba déclarer te ba boni na sepela nga na finga ka ba komisa nga bendo finga di susu bendo tanga susu kombo est-ce que vous fingi ça rappeler ngai ba comment finga nga pour mo yo sala makamno nga na za simple monter mais ba comment finga nga wa mo bali nga te vous monter na nga nga so so mo bali nga te wa monter ça va. Mais c'est parce que vous n'avez pas commenté l'émission mi balé. Vous m'avez je mi balé on finga qui m'a cassé ça le pote Zobangate. Bendo. Na compagnie a très suivi hein. En tout cas. Merlin Ngola aux États-Unis azo benga ngai. Ayi ozo mona te mais auti no ngondre chaîne ngo eza ya yo po kombo na bino eza ya ngai te. Mo pe na pesa ba commentaire belé. Exact. Ngapi ba copine na poto azo tuna ngai. Yongo wana nani lisusa bimi na moto makasi ngapi wana copine nga. Ya bon. Azande makamuna poto boye. En tout cas, Aza félicité. Il faut qu'il en profite. Okay. Pour te battre belé, bazalaki na ba célébrité, ba sali ba succès. Mais non mona ba onde ba otambola lelo ba Kinshasa wa, ata bonjour à pamba ba pia ba ngote, bazo souffrir. Bon, non mais tout est-ce que lui peut so ba copite hôpital, ba belé la bisoté cotisation. Ninya ba journée so ba benga on. INPC, comment t'es que ma cotisation? Ah, t'es ticaboué. Non, mais franchement, il faut qu'il en profite. Franchement. Il faut profiter. Il y a une distraction. Il faut profiter. Distraction. Il faut profiter. Peu comme oh, ngapé comme le passé. Bon, en tout cas, il faut que je te laisse parce que là, le chef m'a déjà appelé. Pardon. Comment on a... Antilia leader. Oh, c'est. Nous avons dit qu'on a déplacé ton ministère. Oh, na peso kuna valeur na serre na beni. Yo leki mabe. Muninga pela que c'est monsieur pela longo, monsieur a bongo. Émission na yo pe d'abord, na biso tant on sait l'émission boka Sarah Kembo na Fikembo. Na France. Yo boka bango. Fabrice Kutu, Fabrice ayemi linde ko na bango. Joshines Kembo. So ba Fikembo ba pesa talinga. Oh. Yo nous to sala na boko yo ka pe souci yaya. Te yana ngani na mona ngai mbanga ne sala e bo yo na souci mbanga. Yo na souci mbanga. Elo yosko mamno soso boya kaka nata normal pe na fa alobi pa na yo amwa na makasi oya pa na bango lela banzala chelo ba fuela la olia mais nata normal ko so boyeka nini ngoka Yo bien yo koloba bongo te. Ngala ebe loko tenga boko tsana banga na wana azoya na émission yo zo ya mabiso. Mwana nani ngala poso tanga kombo tango zo loba faut éclaircir parce que ngala loba elo yo za ranking na fa yo ranking koute yo zo boya ndefa oboya fa po nini parce que fa bimission na milia télé amemi yo partout oboya na ndeni mais wana zen DVD yo ya biki pembe o to ki mandefu nemte sa ki oboya e amona na zen logote yo mais na tango ma fa boya ba sali bino mutasala memi na milia télé a commission partout a commission mais lelo ko moboya kana loyenge oh ya solo mais oui ngana oloba ngala yoki pa fa yango wana ya oloba lelo Eloy aoboya fa pona boye mais yo za petit moyo banzala trop olela makasi do ba fufu elela kutu mère na bango ayebi mais yo lelo boye na ndeni na besoin na tana beau garçon ki beau garçon ya lokote monde ya bongo ngam na sali fa petu na ozoloba wana non beaucoup ko tana problème fa lo basala yo lo be sali fa finalement on dit nani fa ze lokote donc mutu tu ayebi ke no ayebi Eloy azaka ko problème na ngani Eloy nana posa pe na yoka parce que no ki fa lobby a se déchaîner a comme na ba niveau 0 ngasko na posa na yoka yo lo bate yoka fa mwana elokote na yoka onanu loba nanu po ya ebisi ba réalité o lia ba fuela la pa na bango o elokote o body o pantalon ketch za ye sko yo estikinga za nini la mon soir a complexé na comprendre ngo moni
te eloko olobi nani a complexe mais oui alobi réalité complexe donc yeba biloko ya sala yango nga bambanga donc yana sens te nani asala nga na otanga kombo ti na na problème ya Eloy na na problème ya fan yebisanga sikoyo oh donc yo a fan club na na fan oh moi na fan club amutu te nga na fan club Jerry Kobetox ye muta sala nga tamusu na singa micro na za nono o nazali c'est de marambo on a des c'est ko ngona ina yo kande yo na yo côté bon siko problème ezanine petit wana to banana e masolo quel petit autant kombo te et alors vient nga Kim Kinzimbo c'est ko tika c'est ko ko lo baté donc on a raison donc bino nio ebite mona pesi bino bamongo yo ba ba beta ngama solo o le kino na mbongo le kino na TVA solo ba likam batina ba $1,500 wa permo yo wa permo yo trafic na omoni okani mama ya c'est un peu sili mali o kabelo mais nga ba yo le kala ani mo tamu tabu afiki ko na saraki mbongo ba kotinda yo do sana ko o comme ça pas na ngai bon afike mbola saraki mo bon nga ton la salle émission de sala ngona yo Dieu mais tu peux te montrer au combien sont marqués ma langage comme si tu étais en train de charger hein yo o tu vois so bien ngai kama be mo na fâché au conseil raison au tigelinga o tigelinga yo tigelinga le corps mon bali yo éviter nga mbanga nga ne sa besenga fe lia kami papa pa lukolia bilone papa a comprendre bien bien oh a comprendre bien bien ok c'est qu'on a dit on va y bosser pas attraper eloko te papa toi il y a le couteau qui est là Wallonie Bruxelles oh on reconnaître ngo oh merci beaucoup nga ko tuna bossa ni o rappeler nga ke ya kenda déjà poto même yo Dubai ata pamba o kenda te ata Chine o koma te mais ya kenda koma yo kuté eloko te yo sela ka be ya poudre belé na ndako un projet d'avenir nga na yé petit on a to kende to beta ba matolo par-ci par-là hein ya bi grâce ya vie na Kim Kinzimbo na États-Unis ndem ta sala tam so moi body moi short moi casquette moi nini parabo e kabo yo e loroté pour moni et pas na yo alobi nde musu e pas film musu to na yambaki to solo lene quel fils Sarah Bikouma voilà Sarah Bikouma ya alobi ni tulanga na alobi ni ya bi ke ngale to sel ba guerre basi ya na sens te basi ni ngaro bundela basi oh ya lo baki ngo normal abi Golti Wadi aza mwasi sango na kata France yo ko zwa jamais et puis Golti Wadi e akraka ka e makasi yonde olingi oya okotaba donc yo na comprendre to zolo bate so ya minga na émission na yo ko beta sur solo garçon na te s'il ok bana kin bana poto bana braza bana ba Congo partout na linga bino na yebike bolandi émission na bino tozaki na moko ya bino elol boyo qui est au pays lobby donc ye a dématir ma munyoso donc ce qui to tali ba débat nyonso to bito to analyser ngo ezaka mamba moi si babi moi simbongo nde bomisi foi donc fa azaki pire so babeba ntina niveau o eza grâce ya mamba basi donc na linga bino mingi makasi po continuer ko landa ngai moko wa bino bo bando sepela kana ba sujet na opesa bino Golti Wadi Enrique Wadi Sarah Bikouma Kim Kinzimbo ya bino yango ya bambota suka isa bien Hervé Or na Paris masalanga ya tongo wa ba kamano bazo kabelo ba polo mais on a masalanga pour falo bango donc yende masolo donc moni so tali ba beau garçon Hervé Or donc ozo pema on a so ba Hervé manque on ne mutuna ngai donc ya tongo donc Florence by grâce na pêche ba mbote eloyeyo donc mingi oloba te vous êtes belé tellement na poto na batelo ni oloba merci beaucoup na CP na ebike to Rolanda sous elol azana oya koloba arolobe belé ko se déchaîner puis okoma na suka bolandaka et trop au mwana wa bino moko azozo formation et pas Jerry Kobetox 207 nzambe ya ba chroniqueur bon ya bino yango wana na lela bino fort elol c'est bon Kobetox le maroc il faut la technologie on a papa on a porté quelqu'un na chaka ya desa c'est ne maroc bani nakata kin kan na bakeza ko tebe na ngo yo tuna ngai suba mama na te
Et ça lui oublié. C'est black. Yo c'est l'émission au bois qui dit attirer le monde. Nous avons le coffre pour nous. Maman, tu connais la grâce. Matindi mbo ki matindi mbo na yebi ke Kim Kinzimbo za relation na yo ngana so na Hervé Mark asinga na tindeli grâce mbongo kasi panza te yo bo bon point Kim Kinzimbo atindinga mbongo te etala non maman ye ozali kamba loba te ko ke ça Patricia Simba nde mutu je crois ça me na grâce oyebi que tout ça là et so zo téléphone zate to ça là na bon mata to ça là pe ba diba ba vana kana sima bato ayo ka makamba ba ozuni ati maneti zola kama munyiso to ba ada songi no yebi ete bigi netanda côté là à côté là ke ka ndema mais to zo ma ça le tala biata yo faut ba ko mutana azona ni grâce azona ni azo papa papa mon buzo ba mo za la côté papa bina bengi papa bina allô mon cœur. Oui bébé, ça va bien et toi? Ah non, je suis à la maison et tout, Nazana Salima, na nono, Na ya Bibal. na Bibal Paza. Yaya. Non. Mais chérie, dans cette semaine, j'ai de propres conseils. Yaya. Dans une semaine, j'ai des armes. Non. Chérie, non. Attends. Je m'attendais même pas. Maman. Chérie. Dibalo déranger conversation non tout est. Il y a Dibalo. Kumisa yo kama nanga. Oh bébé, tu m'appelles soir. Ah, tu capes bon ko nga ko dossier msa mama. Tika mama kende kan dozo kende wa. Ngana bango ka bongo. Mon internet, les églises te. Oh bah alléluia, mettez. Au fini, ngapena fini. Ne makambu te kama na ka bongo. Ke non ka bongo. Si on to sa mikolo. Tika boya. Na babolier, na bandir na tata na ye En tout cas, na suka ke na mama na ye. En tout cas, na simbiye moko. Moninga. on est suite fait. Nga dans information na dans le source. Ya goti kuta benga. kumisa yo. Akachila bango. Asaki ndenge nini? Avaya na communion. Asaki na communion nini? Saka ba uluba leso cha mo na simba. Ka. Mwana ba commentaire. Bazo kumisanga wati kendo. Usaka musala kitoko. Na to mwana ba konikeza boete. Ngande fe. Kunde makambu. Ba kopini sava ya robo. Oh ya goti. Ebongi na ngai. Moi ça des missions na ngawana. Na lati le kuno fata te. Ka yo tele. Chika boya ya. Akoyo Ma kama. be mo konde sikonde bombi koto ngai ngaka boye. Okopo ko tselo fongoli mondama. Ngale yo te kama. Ya kuna uno sa nyonso. Bona yo. Nyonso To fongoli kaka bobo. Kasi chika a. en tout cas. Oso no ya ebele kuteza. Je goti ponanga. Yo koko. Chika bo. Ya eza kote bele ba refresh bele sana kato. Oh no so li. Oso no. Na so na oloba. Neso na kaka boye. Oh, nani sa ba nyeso. Yo! Te loko yo. Tala mwana yo. Te loko yo. Avec asa fazel. Moni yo ngana yo et loko sangi sibi. Na boy on déranger na bino asili sa moti na sono na mona mondredo. On peut la scène mais non. C'est pas possible. Tika vie. Do sala nebu ina pema na pema. Nyonso. Tu n'en figa. Je le dis ça nyonso. On doit se pardon. Amosinga pardon. Achanga na monde avion. Ko changa na monde avion te. Ya ngone na ngosenga tono. Oh. Kaso mutu na finger kit. Achanga na monde avion. Ko changa monde avion te yo. Nga YouTube ye bing. Ok. On passe des téléphone. Allô? Bof. Dans notre téléphone.
bofina biwe grâce à téléphone okutana ami moto sololaka na rich pans natamisa mawila téléphone koni nango tike téléphone bofina songo eloko moko ntongo oya yelanga baproduit oyo bosalelaka mapoto basoin de visage pédicure manicure esi yo nalulaka Carlos Nzamba il y a papa Carlos Olinga était Rika Dibal. Après flat, femme on a parents, à mon famille, à mon ami aux alaka, c'est ça. Mais oui, on a parents, mon dos à. Et puis eloko mosusu fo bisa bo ofinde za boye mbanga ngao Wana mbanga il a débloqué yo. On déboulonné. Témo micro ndango na ko déboulonné. yango wana témo micro kama na ngande makambu. Que je fixé à passe, fixé dans le pesa motuté. La pia motuté. Faut la battre la fixé. Ba koni fouette mon yemi kemi. Donc, ce côté le côté boy vient malongate. Le soir il va salir via donc ça salir moins vie. Pas 25, pas 20. Ce qu'on gagne comme 100 vie, 150. Pas 200. 1000 hein. Oh, vina koma ka. On a qui n'a pas likolo ko ka bango nso mikemke. Kasuka. Kabangote, wakuwana te. Abana, ekipa bangote. Bakoni fouette nzala. Ngatinga na likolo. Ma première fois na opineza na ngai oh merci vie na otale puis na journée matin on partager l'émission là je t'apprends ma sœur qui est à Londres Iget Ineza Ineza mwasi ya pembe namonaka ye pe na ba commentaire na ngai pe akomataka voilà namonaka ye atela bi eloko nyonso ya malamu na leka écoute bon tozali na sa surprise sauf quand on a l'agence yango yete obigatindelo 62 pouces mama la zabalaga ye alors tant qu'on se dende voilà yo moko bitala ka prendre na mina na mir mobimba boy 62 pouces moi c'est comment na ngolo en tout cas merci beaucoup ça ba igetinez en tout cas merci musala kitoko moi fouya musala nga fouya musala moi on pesa les meilleurs on mérité oui ma copine on mérité ngo attends que soza ici à Benguea asingai bendo sala kakabongo nta fingi mais malgré cadeau balobi kande atanga ba kombote a mascarata afinga nazo ba vete mais mascarata pona dignité pe ya bato inga ko maskete inga ko zu black C'est bon? Aussi bien. Très bien. Maintenant, la robe, on a la chaussure là. On va le bisouer. Comment quand on a vu que ce rapport à l'apprécier? Chérie, là, ça veut dire que
na yo te o telema te parce que biso nyonso toa basalarié beau gosse il faut se comprendre bana baza baayant droit donc bozwa émission na mobali na biso ala kei n'importe quoi on a couvert mais ça va micro à la sans fil beau gosse monde zana ya fifi muchana apeta biso moni lelo apeta biso mwana poésie Mama totika eboni kweko ya. Soso la comprendre bien on a besoin de combattre Yo pe yo. Ah, on paye on maintenant. Yo si pour faire boire au la confisa boire qui ça au gala. N'importe quoi. Ya on a moni que. N'importe quoi. La personne à son épaule. Mais oui. Yaya mwana 15 ans ana 3 ya koloba. Mais oui, omoni yo sono balata te wala tuza mkonto omoni muso babo zorazi est-ce que on a filmé nanya ya mama display de moi yena yo regarde mais bon ça c'est tout le monde on peut filmer là ya mama display bimé c'est là un micro sans fil est-ce que tu as le micro sans fil ça émission là nani registre nana ya ni kama wewe la tête maman et ça porte to yamba Boga, oui, mais que moi ça qui n'a pas de ça qui non c'est là. On a filmé nana. S'il te plaît, vas-y là. Pardon, maman dit oye. Tu quand dans la scène s'il te plaît. S'il vous plaît. Excusez, moni, nasala likambo boye etango ezoswanga na nzoto mpona azala calme il faut na se défouler papa yonga na mfani sona mikoso no papa na ngai moni naza mwana eloko eswaka nga na motema papa nayebaka te papa parfois ya mosuta mama botaki mpo toyoka mpe bato balobaka kobota ezalaka bacomplication ya mosuta mama botaki façon ebimeli na nga ya mosusu nakangakaki kote oyo namoni matrice moni ya mosusu nakangama tata mama soli kobimisa ngai nde mwambanga na nga moni eya mwa boye me nayebaka te papa ese elongi na ngai eza accident te monia loba nzambe eza koloba moto nyonso tu aza na image ya nzambe ndenge balobaka na bible créer l'homme à son image dieu a créé l'homme à son image donc yo mpe ndenge oza wana textionema nzambe donc aza image ya nzambe non papa bongo asobinga image ya nzambe bongo fali po baza image ya nani ya nzambe mpe lisusu bonzambe ngo na efasi ya boye na boye bafasi yango ndenge nini nga image ya nzambe bilongi ya bato nyonso alataka bilongi ya bato nyonso uzala mobaci uzala mokaji donc nzambe mpe naza boye mbebo na ye lokwa likayaba ya lola po anga bafinganga bona kase papa likaba finga nga yango papa nga kufu yo o esibanda bafinga baloba o mbebo na nga ezakwa likayaba ya lola ateka likayabu na coin awa likayabu nde ezaka mosuni naza kopekisa yo biloko ya balabala chifoyide jésus christ zalaka mpe na mwa charisme olekaka na tv yolambaka te Manzala te mosiko. ebeta mosono wana na nsulu kaka ezokolumba ekoki monga to kaka na nsulu mai maboko te wapi baloba ndenge yalambi te bongo boye soki yolia biso nolia te Papa pekisa ngana okese émission ta nde na kiso na bimi siko e ozonga yeba. mais papa bosakona biso papa oyeba jeune moko te biso na coin o ya star pesa biso mbongo mbongo nini apesa olekila bino otoleka abike ake changer $100 apesa $40 opesa biso $10 yo mo bachance atamai oseka
là. Yo le baki na bango bongo. Papa c'est trafic de baba tu n'as star OK on a bitena na mosondo là. Trafic na wana nzoto na ye. Nzoto mete makambo. Si ba bechi. Et puis oh ya na biso tale quand ya. Ah maman il n'a pas sombe na mitiranga. Maman ya mila papa. Moi il pose la microbe te pose ma pompier dit. Donc tu so conseil de comment. Tala buja. Ngani shows. Ngani madera. Ajingina pesa yo batu moko oyo soki boaki ba mon émission na yo wana ko se retrouver. Tout ça n'a pas chier. Base ya IDPS na Londres. Bango bazaka kapona fachi. Soko boaki bango bafungene. Na ba base ya IDPS. Hey, Zam. Papa. Maman. Papa, ba ko sunge nini ye na poto ayi ke mutambongo. Te wana bavantaka pa mfamba sana kawana. Azuli ka pe mission na mutuko na sima bi. Oh mutuko na ba sonanga yo. Ko be bisa ngota couleur on va beto film yo. Yoka. Président Chiba Babenda. Aza président fondateur ya base ya IDPS. Babui. Na Londres base za moko. Place basolo ka masolo ya IDPS. Pa ya président Chiba Babenda. Avec Coco Gabana. Bangonde basangisa ka bato. Ngumona yo moko. Oh comme na wana papier. No ba de la part ya papa. Apa na biso tatu machine. Papa po ba bato hein. Papa Papa. Papa leki on a bato. Yo ya ika bande ko yo bande ko shiba mwana yo ka. Sa kembo. Yo sa kembo na fit kembo. Na fit kembo. Batambongo sino mona. Batambongo. Masa na bibero za petit c'est comédien parce que là on peut bien au monde ya mbongo monde. Do bibero to ya mbo. Boso bo sali singa ba je. Na lubia. Baki s'appelle sous président Doli Kamani. Président Doli Kamani. Baza na papa. Na base ya IDPS. Ya muli pe mama tu me. Ngalongo dinga. Yela yema ne bazo ke musala ni. Mama yo ni makuti ni ngala zonga. Na busani. Qu'est-ce qu'on a Suisse? José de Londres, c'est Dabilele. Tu vois qu'il se sous DJ Masuki. DJ Masuki. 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 Na José de Londres. Sida Bilele. Sida Bilele. Et puis Baki. Moi no ya nzoto mikesa la théâtre wana komune nani? Anso Luzolo. Anso. Ngapena bebe bisao. Bwaka basi ko RDC mobimba. Boss chanchi bochi boabwa. Yo yebi ye. Hein? Wine. Basi ko tu sais quand il y a un bouchima, on y est. Gentil, mon nom d'Awan. Ngo. Boy, zo kubima dokula mutu babangi sabana mike, loko ya kubangi sana ngubana miki. Nga boni na mona bima kitoko. Bongisa kama mike. Bo siko na bota, amoni nga fe bakamana olinga nono. Tala pena. Bongo nono soka jinyesa. E papa nono so ba mnono na ko bela. Ni sa papa. Nga ko bala telo augmenter. Donc il va pas se passer à mon. Ben. La meyi boy. Bon. Pemo ngala sana ngo pona kanda bana na mike babadi journalisme kalaté. Osomona, webi ke il faut te yamba na biso lawyer. Et là za mubali na yo. Esika o ngana ye, ngana journaliste ya kala ya lelo te. Omona, mike oto simba ko ya pona bulo wana bana na ba ye lelo. Ka lelo lobi bazu na 18h. Omona banana modèle bafinga kamana nga bendo na leli falo zala ya dona zangi na maloba ko motala bango ka boyi lokwa kizengi balobi ti basilisi na seni na simndia na na zo nazo yebisa kamana nga yebinga na yena esenga na evantara likambo ese sina kosa na ko présenter te dans le loi est-ce que la bana wana so tendeka na kota kika pona lobake ngambu no présenter mi te boto nga makambo ne so tout. Elo il peut là à côté là nga ça ka assembler au pexé donc azeli na mupandi abana na niki ça mata from beta bango linga pass il loko ba satisfait ba chroniqueurs yo on m'a ngasa ça l'émission na finga ba mama na ba tata na ba kokola bango OK na finga ba kokola bango ba kufa kala wana na finga ka bango yende yot ngate nga ba di chroniqueur ba chroniqueurs lelo te nga ba di chroniqueurs kala yebi kamana nga kutuna mwana bandra Congo check bon basala on va ba vie du public bon ba yebi yango atamu te ba Congo mikili ba yebi yango kutata mukiete banduma pa ba mikili ba uluka mibela kata TV mama ba ko sa de kindumba nana attention c'était l'oeil maman na ngai maman chérie na Pierrette Lousso à la Belgique on a Liège bien la Belgique voilà bazana ba oncle na nani Jansi Mushi kutu bazaka moi so bake Paris bakoteli wa balondo ya solo ya
ya. Kaka leader. Asala mabe, o moto esinga ke akota Suisse ngabi. Ah, so ke Suisse. Quelqu'un à Genève, on a fait une vraie chérie. Mais moi, ça va te faire là. Casse. Elle va pas connu là. Comment ça non tant Firestorm. DJ Brief. No, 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 no. La colongola ngote, oh, cette fois-ci je vais t'avancer. La colongola ngote, oh, tango chaka ngoyo yeba kite. La colongola ngote, oh, cette fois-ci je vais t'avancer. Ba charge na yo, okima ba charge na yo, tonton. Ba charge na yo, okima ba charge na yo. Quand j'étais ouvert mon cœur, aujourd'hui tout c'est la paix sur moi. Je me suis laissé sans savoir faire. Bino kupanzaka biloko butiki buyibaka te il faut kubongisa esika papa azali moto ya bupeto bino mpe fo bozala bato ya bupeto papa bupeto bino salite bon papa salite ezala lomande mpe okusi projet wana yango nde plasani etikali salite ok wa papa nayoke na osa émission mo bina musicien mo abenganga nasala émission mama papa kamata nano kiti vwanda tosolola mwa moki papa pe te tokungumina te jwa nano kiti jwa kiti olate kitoko merci papa olate kitoko bilambo yango nani utaki Canada pa gode mwa tayo gode mo matindele ata to fongola koyo bagati ko biloko bien to moni esali bien moni ba zonyo oyo na oyo esali di bal oyo sekoyo pembo oyo sekoyo kangani na pembo oyo nalobi boye mama musala oyo osalaka nalingaka yango mingi ezali musala ya lokumu bino nde boza kolubila mboka soki likambo moko boye ezali na mboka bato bakozwa massage pa na bino ntango boza koleka mama mboka mobembe eza kotala bino na mataratara soki totali boye totali tolobi bato ya mayiri baza koleka natangisi yo nabemisi mbongo mpo osala mosa yo moko lobi te papa ngai nakozala kaka moto ateve na lubaka ndenge boloba wana soki chronique soki chronique ndenge ozali chroniqueuse wana oza koloba ngai lokumu oyo ya ngai me mabe naza komona nini bokoleka bamosusu baza kofinga bato moto akoleka boye aza koloba makambo asali te na télévision mama eza kosala kitoko te kokota na makambo wana ya salite te nalingi te baloba wana nani mwana nani mobali ya lolendo biso tozali bato ya lokumu tata na yo moto ya lolendo yo mpe fosala mosala ya lolendo papa oyo wana kutu yo olobako moi bachroniqueuse ebele bakomi na mboko bakota te efasike te akokekala mo centre mo na nsima ndako kuna ayokeli journalisme yana tema bachaine ya télévision komo ebele aleki akomo opesa baémission mais papa nga mwana osalima na okoso te papa nga akobebisa réputation na o te oyo oyebani mokili momba papa biso na bacamarade tosala na biso mosala na biso très bien tofingana na biso te mais na ocomprendre te ser moko achroniqueuse abiyi mikolo papa ye soko asimbi mikro mosali kaka kofinga bato mosali kaka kofinga bato yango natuna eke yango yo okoma koluka mibali na télévision onini comme kofinga comme kofinga eloko kuta bosani kutu ya please azuna camarade na biso mwa balaki akomi koetale via camarade na biso wana ti na baémission ya solo papa na biso na okosa te na omwa bea mosala na biso ebebi gouvernement fo etala biso likambo bamisu baza te na bapapier te aotineka na nsima nda chroniqueuse te kilolo te mais papa nga na otikala kobebisa réputation na ata mokolo moko te wana jira yango papa na komba nzambe na kobebisa te kaka ndongo ebeli mwana losalima aza nde pe mosusu natali mama na vwandi bato baza koluba bapublicité ye bapublicité nini natala boye moto ya bulumbu natali ngai nalobi motakali ezali eloko ya lokumu limbisa mama bokomi koteka ngo boye na télévision bato baza kotala mutu banda mutu ndenge babotile natali nalobi oyo alobelaka biso na télévision te papa monde baza bongo soko moni bachroniqueuse baotika nzoto na bango polele papa baza bandumba baza bato mabe baotika mpo mutu oyo oza koedike masi nde tozalaka na télévision bongo papa te na mono nde nalati malgré na na kolanga mo bitolo na nga baoluka mibali bongo papa mpe mibali mpe babibasa bongo tozwa te eza lokola kwanga batie chantier balongoli kasa mutu asomba chantier mama omoni na putu ezali na bato ya lokumu bato ya lokumu na putu bazali ndeti ba gouverneur de la Suisse
Frank Masaka bato lokola ba Serge Mayimbi na François Sokutalo Talibwe mobali ya kitoko paza kuluka mbongo nena kimia akokuzwa mwasa salita bongo te aujourd'hui osali vidéo alo tindiri mobali soki boyokani tale mobali ya publicité yo kaya ngana nde koma papa nga Achille Chaka mobali ya Solange Kiese na Irlande alobela ngani Salima yebisa papa aidika kokanda banda ko edike biso ni pai frère ya nangeza ka ndenge wana mama zaka sute mais papa éducation yo pesanga na ndaku ya pe na obima nango tina na libanda oza de cet homme comme kende madamu nzamba pambula mkono na yu sala musala madamu soki mubala rubio salilanga video yu yebisa yaka na kisiasa ya kubala ngaya tata zaleza na posa kumena masanga mabala wani zanga tina tulingite yena no pesi mbongo tali akende kutala filme